Kinjila kazadi enda oh, mwana mboka. Kinjila kazadi enda, kinjila kazadi enda. Tempe efo, aywe. Zinga kolasko wazinge de l'ombre. Kaba veneno, Machito. Aywe. Kuisa tunanga. Jérôme Condé, Prince Mbunga, à Genève. Thomas Buka Mona Buka Kukila, Baye Bakondima. Aywe. Boutique en mer est double en Afrique. Aywe. Camacho, Bondia, Dembroteca, Fombuta, la Pucelle, quoi. Les Indies! Mère Chetrude, Mère Nabisso. Aimé de Sola, de Mouito Tempo. Bandeko balandi toye lisusu kopambola bino paske na monike bokomi na momesano mingi ya kolanda ba emission na biso emission na bino ya ministère école de la foi na ebike ministère école de la foi eza moko ya lipamboli oyo nzambe asali biso epai wapi poto bandako yekola epai wapi po ete toye balisu kokola nanzela na kondima yangwana lelo tokokoba enseignement na biso tobondeli. Éternel Dieu tout-puissant, nous bénissons ton Saint-Nom, nous t'exaltons parce que tu es notre paix. Nous voulons te recommander ce moment de notre enseignement entre tes saintes mains. Toi qui es le maître par excellence, que tu puisses nous enseigner davantage. Éternel, je prie pour l'auditoire, c'est-à-dire mes bien-aimés qui me suivent, qu'ils soient connectés avec moi, afin qu'il y ait la bonne compréhension de ta parole. Nous croyons à cela et nous prions au nom de Jésus-Christ. Amen. Mes bien-aimés, Nabi ete, Tozali, Kokoba, Bobo Sanate, Tem Nabiso, Yamunen et Tobandaki, Ezali Nin, Ezali, la foi authentique produit les miracles. La foi authentique produit les miracles. Toye kolaki définition ya foi. Toye kolaki type ya foi. Baba type mibale ya foi. Toye kolaki ba sorte ya foi. Toye kolaki pe source ya foi. To suka kinde awa na source ya foi. Alors maintenant toleki na point oyelandi lokola tokomi na point oyo tolingi koyekola sorte de la foi. Tolingi koyekola sorte de la foi. Il y a combien de sortes de la foi? Ou pay mususu non oui non aweza sorte de la foi négative ou bien tokokiko bengango les caractéristiques de la foi négative. Les caractéristiques de la foi négative. Première caractéristique, il y a foi négative. C'est-à-dire, foi oyo biso tokokiko zala nango te. Foi oyo biso tokokiko sale la te. Foi oyo biso tokokiko landa yango te. Yango na lingi kopesa
ba caractéristique na yango pote yonanga to sosola un peu to zwa ba disposition que to yeba ko pratiquer ango ata mokete. Première caractéristique ezali oba bengaka les doutes. Les doutes fait partie de la foi négative. Bako tange la biso na mokanda na Matthieu chapitre 21 verset 21. Totangi. Ah, balobi awa, eza consta yeswa sali. Boyebili solo yo, azaki nanzala, il fala lia. Me biloko ezala kita tali liboso amoni nzeta figi. Tango amoni nzeta figi, en tout cas yeswa sepela ki. Abi nakobuka mbuma figi kuna nakolia. Malheureusement bakomi wana, nanzeta figi mbumezate. Landa bien na lecture. Méditant bien en dedans. Yesu a lobi nanzete. Il s'est adressé à cette table. Kobandalelo, okobota susumbumate. Maloba Yesu aloba ki yangona. Okobota li susumbumate. Mais Bible zoko démontre biso que nzete kauki. Bandali kolo tena misisa. Nzete kauki. Mais Yesu aloba ki ten nzete kauki. Ya aloba ki. Okobota susumbumate. Alors phénomène wana. Ndenge lekaki ekamusi ba yekoli. Alo ba yekoli ba ona ba ona ba bando lobana. Ba bando lobana. Ah, me oye penda, fenomeni nini? Nanu tomona ngote. Nanu esale mate. Me ndenge nini? Yesu atali ba ona alubi. Oh, eske bozo komitungi sapona fenomeni oye. Oh. Me boye biteke soki bozana kondima. Me bozana doute te, ozana foi. Me kote si doute te, o kokolo ba na ngomba oyo. Epi kwa ape, ekende kokwe na mer, na mbu. Me pourquoi? Me bien aimé, omoni, obstacle, yali boso na foi, ezali doute. Soko zana doute, bien aimé, eza foi négative. Omoni, première caractéristique, ya foi négative. Po ye ba foi négative, foi oye salakate, foi oye me makabi yanote, soki kake sangisi, o sali mélange na doute, e kope sa réponse te. Yon de konanga, yon mto zakana foi, mozana ba doute belé, o douta kami, me abalobi longola doute. Deuxième caractéristique, ya foi négative, c'est l'incrédulité. Bako tenge la biso na Marc 9, verset 19. Marc 9, verset 19. Tolanda lecture. Marc 9, verset 19. Netoroyoka lecture O. Marc chapitre 9, verset 19. Amen. Ah! Yesu abengi. Ba yekolina yemoko. Oh yazo formé. Race d'incrédule. Donc ça na batu ba race race penda ya incrédule bazali toke. Race incrédule l'air de Jésus. Jusqu'à quand serai-je avec vous? Na kozala na bino titango nini? Jusqu'à quand vous supporterez-je? Titango nini nga na kolakisa bino? Amenez-le-moi. Bon memelanga ye. Ba memeli ye ye. Kaka betango mwana moni Yesu. Molimo eningisi mwana na makasi nyoso. Pe mwana kweya kina mabele. Abandiko baluka na mabele ko yika yika. Amen. Me bien aimé. Awa boyebili solo o malam. Mwana moko azaki ko kweya maladi ya ndeke. Azo kweya maladi ya ndeke. Alors, na maladi ya ndeke wana, tata ya mwana, azu mwana, amemiye, epayi, ya bayekoli na Yesu.
ba ye kolina Yesu bazui mwana tangu bazui mwana tangu bazui mwana basambeli pona mwana basambeli pona mwana mwana abikite mwana abikite. Finalement, qu'est-ce qui s'est passé? Tant que Yesu a yé, tata mwana zui mwana keko pesa pa Yesu, a kena e pa na Yesu. D'abord, ba pesa ki Yesu rapport, pona ndenge échec mwana na ki. Yangwana Yesu a bengi bango, race d'incrédule, race d'incrédule. Est-ce que bozangi discernement, ndenga linga ki globa? Bozangi discernement. Boyebi. Combien de fois boye koli pembe nanga que mili moi boy. Et bongaka na jeune prière. Mili moi boy. Il faut des prières d'autorité. Mais Yesu molimo wana amonika ka Yesu babwa ki mwana na mabele délivrance et kei. Mais bien-aimé, incrédulité zani. Incrédulité zali hein. Lilobana nzambe lobib un exemple toko tiela babeli maboko babeli bakondima oyebi lilobango okokipe ko tiela batu maboko mena kati na yo zone di manangote ko sala bato boy neglige bazé belé azoya ayé nanda ko nzambe ayé ko sambela batei liloba andimi mais po yeba incrédulité tangwa bimi alingi sou pasteur a sambele la ye. Donc prière à quatre églises et simbite ba sambele la ye. C'est l'incrédulité. Na pesa ndaki sa moko ya mama moko ayaka moninga abi azana baniongo ebele ebele alors akomi na posa ya komi boma akufa na ye parce que a ebele kwa kosala te mais quand même ayena sungae na lobina ozana kondima. Yabi papa naza kondima. Mais tala kaka. Na kamatin de kwana na meme n'exhortation. N'exhorteye, n'exhorteye si la foi, n'exhorteye, n'exhorteye si li. Nabi, fukama to sambela. A fukami. Na tielye maboko. Bien aimé, mama nazo akompanyenga. Nazo bondela. Nazo bonde. Yo kapazali. Amen. Alléluia. Oh Jésus, merci. Oh, Nazubi Yano. Mais, wananga zo bondela. Yeka kabena se. Alléluia. Amen. Nazubi Yano. Nzambe. Merci. Azo répondre noa. Tanto si prier. Na tunyo monini. Maman a lubina. Ah, passe. Nazubi réponse. Nazubi réponse. Na komi tungi sali susute. Ngabe gloire au Seigneur. Eza malam. Lokwa to salaki. Prier. Na bigo. Il fallait na bimisaye. Nabibon na compagnon par cette osakes a qui clôturé et a qui clôturé il faut to bimana grande porte yazaki libosonga si to zobima atindi ki kaka porte boy nzoka mutanyongo mutanyongo zoya azoya e paina ye mais bien aimé mama natangwa moni mutanyongo abandozo. Et poste, poste mutanyongo, abandonso. Ngana simbiye. Na lobi okozonga te tokende. Tobima, tobima. Bien aimé, mutanyongo na tangwa mona ye a ramasaye. A ramasaye abando finga ye. Mama na zo talangane long. Sa dia zo va pasteur, moni makambo luke linga. Abi tofan. A lobi, a lobi, a lobi, a lobi na suka. A lobi boy. Tala. Ndengo moninga tozaki na kasavu. Ndengo moninga na ye na kasavu. Eza mukola suka na koya sute. Yonde okoya ko lukangai epai na ngai. Mama na kamati nzela akenai. Na poser question na mama wana. Na lobine siko kondima o esali ya nani? Ya lobeza ya ngabi eza yote. Eza nga parce que soki ya yo ndengo zonga ko linga okanga porte. Mingana lebi toke. Ozo mona. Na teya ke liloba. Na sambeli pona ye kutu na kosambe azoba. Amen. Alleluia. Merci. Omone incredulité. O yebi liloba nzambe. Me ozo ndi mate. Mon frère. Ma soeur. Na zoko lendi sa yo. Yo kanga malam.
yo oyo ndimela Yesu lokola mokonji pe mobikisi. Quel que soit les problèmes, munene ya likambo biyano nango ezali. Même ndengo zo landanga, okosa na ba problème, o ezanga solution. Oza na ba problème, ozo linga nzamba intervenir, peut-être nante, mais na lobina yo solution ezali. Solution ezali, solution ezali. Nga moko na zote ya bino, na leka na ba problème. Na ba problème aminene, mais na zwa solution. Batukutu balobi, butu ata umeli, suka nango tongo etanaka. Problème na yo wana, eza en solution. Likambo yo moniko lingi komi boma, olingo kufa, mokileza susu ya yo te, otikali su ne sengote, na lobi komi boma te. Zongela esengo, solution ezali. Nzambe na biso alemba na elo kote. Soko tangi na Bible, mama moko abota ki mwana moko. Mwana na kufi. Kokufa mwana na kufi bakamati mwana bache na sekei. Bakangi sekei. Bamemi. Bazo kede siko na simetye. Pona kokunda. Met bien eme, kotej ya kolele zo ya. Kotej ya jeze zo ya. Hallelujah. Yesu akutani alobi. Bokita sekei, bakiti sekei. Mama na tango amoni Yesu, abandolela Yesu. Yesu, okoko sala quelque chose te. Yesu asambeli, mwana sekwe, mwana bimi, mwana biki. Mon frère, ma soeur, ndenge Yesu asala ki, ne mwana wana kufa ki ne bembana, azape kapable ya kosala epai na yo. Ya kopesa solution na problème na yo. Aza capable ya ko yeba ko consoler motema na yo. Aza capable ya ko accompagner yo na ba démarche zo sal. Aza capable ya ko soutenir yo ata batu ba bua ki yo. Ata batu ba tiki yo. Ata batu ba zo sunga yo te. Il est capable d'agir. Il est capable ya ko répondre na ba besoin na yo. Eza par hasard te. Nous allons permettre au landa émission au kutana na émission au eza par hasard eza là qui pourra consoler mon thème na yo eza là qui pourra pesa yo makas ndeko nanga problème nini eleki nzambe to problème enini eleki yo o ezangi biyan problème na ezalite li kambonyons eza na réponse li kambonyons eza na biyano nanga nzambe nanga ya pambola yo. Nzambe nanga pesa yo lisusu makasi na kombo na Kristu Yesu. Na Marc 9 verset 28 à 29 batangi. Marc 9 verset 28 à 29 toji lisusu suite ya maloba maye. Marc 9 28 à 29 to landi lecture wana to yoka nini oyo Biblia elobi na biso. Amen. Quand Jésus fut entré dans la maison, tango Yesu akoti na ndako, ses disciples lui demandèrent en particulier, ba Yesu ba ye kone ba tuniye na kobombama. Pourquoi n'avons-nous pu chasser ce esprit? Ponani biso to bengana ki molimo ekwesa ka mwana wana te. Et il leur dit, Yesu alobi na bango, cette espèce-là ne peut sortir que par la prière. Ba milimo wana ebimaka kaka ben na losambo. Mpena jeune. Et bien aimé, awa tangu ba kokite, me ba moni, miracle salami, nasima ba benda mi pe ba tuni. Et bien aimé, na lingi koloba awa, il faut toujours ajouter la connaissance. Quelle que soit connaissance, il faut ajouter. Mpe, esengeli pe oye ba kako dekouvri, ba grâce, o nzamba tia, na bande komususu. Ezali pe lipamboli. Troisième caractéristique ya foi négative ba lobi yango la contestation. Exode 17 verset 7. Exode 17 verset 7. Exode chapitre 17 verset 7. Nathanie na Amen. Il donna à ces lieux
Apesa esika o yo kombo Massa na Meriba. Pote bana na Israël ba telemelaki. Et parce qu'ils avaient tenté l'Éternel. Ba meka ki Yesu Nzambe. En disant. Na koloba. L'Éternel est-il au milieu de nous? Nzambe azali kati na biso. Ou n'y est-il pas? To azali te. Awa bana na Israël. Ba moni bilembo ebele, miracle ebele. Mena kati ne sobe, bazaki na posa ya mai. Il fallait ba mela mai baluki mai ba kekuta na mai moko ba benga kamara mai bololo ah nzambo ya lekisi biso akoti biso pe a na isobe metoza besoin mai ye nzambe wana sikawa apesi biso mai ya bololo ah nzambe ba contester contre Nzambe batele melinzambe batele melinzambe ndeko mwasi ndeko mobali il faut que tosa ka o Nzambe azoloba ko telemela kango te même oyebi ndenge ko salemela te ko telemela yango te yondima sala le resultat est alioté suka ekomonan Souka et koko kisam. Donc la contestation n'est pas de Dieu. Et ça n'a kati na foi négative. Toleki quatrième caractéristique, il y a foi négative, la désobéissance. Deutéronome 28, 15 à 16. Deutéronome 28, 15 à 16. Amen. Mais si tu n'obéis point à la voix de l'Éternel, ce qui est aussi na mongongo na nzambe te, si tu n'observes pas et ne mets pas en pratique tout ce commandement, ce qui peut aux autres tiens on a mis ça là te, mi beko na ye, et toute ce loi, pe mi beko yo, que je t'ai prescrit aujourd'hui, on a commélio lelo, voici toutes les malédictions qui viendront sur toi. Ta la bila ke le mabe o ekolanda yo. Et que ça la paix partage la vie na yo. Tu seras maudit dans la ville. Oko la kela mama be na ingumba. Et tu seras maudit dans les champs. Oko la kela mama be na bilanga pe na musala na yo. Mes bien-aimés, ici on nous parle de la désobéissance. Lilo bananzambe yango yo lingi ko sala ndenge yango zo sengate. Yo lingi ko sala kaka bendenge yo olingi contraire ya liloba na nzambe la désobéissance et laisse-moi vous dire dans la désobéissance il y a pas de miracle il y a pas la main de Dieu il y a pas la solution il y a pas la guérison il y a pas la délivrance na désobéissance yangona na lingi ko yebisa yo nde Naibi ete batu balingi miracle belé. Balingi miracle belé. Mais laissez-moi vous dire. Soko zana vie ya masum. Obandi nanu kotika masum ou te. Miracle koya te. So miracle ye. Eza miracle anzambe te. Eza miracle à satana. Dieu n'agit pas dans le péché. Nzamba salakate na masumu. Tika masum. Yaka ipana nzambe. Comment yomutu ti lelo yo osoko désobéi na ba loi osoko désobéi na liloba la désobéissance bande ko bolimbi sangai boko sala d'accord nanga potala tant to bandaki na ba groupe de prière potala ndenge nzamba zaki ko agi mbunda pamba tozo beta pe tozo yem tala ba délivrance mais lelo to komi ba église où sont toutes ces puissances là Nguya wana nyoso ke wapi. Nguye ke wapi. Tolingi miracle. Koluka ba miracle. Olongwe neglizo, oke neglizo. Oleki neglizo, oke neglizo. Ozo luka kaka miracle. Me vina yomo kwe zandengeni. Vina zandengeni. Via masumu na masumu. Oza mutozo kangama na masumu. Ozo kotika masumu te.
Mais au moment d'un miracle, Ndengeni. Oh, Bandeko, n'habite le long église, le long église, t'as la caca en église, t'es ya kara masoum et zamabe, masoum et zamabe, batouba kemousika, balingi kaka et paille foule ya batouba tondi. Bonjour, bazoui, boko voyage, to voyage, bobali, bobala, bandaba loba bobala, mariage prophétique, t'il le lotas ou gapé mes obimo, osobali, rien, rien. Et ça va manipulation, pamba pamba, ils ont manipulé. Le vrai message de la Bible, c'est la repentance. Et ça, c'est bon, Guama. C'est la repentance, mon cher. On se loue comme miracle dans la vie, na yo. Soko tiki mobali a batouté, rien. O tiki mouache a batouté, rien. O tiki koyi batte, rien. Scro. On se sale la namikanda a bat. Combo wan, et ça, combo na yo te. Nzamba ko salate. Nzamba ko salate. Soko lingi nzamba sala, il faut koma mutu ya botos, mais soki botos ezate, nzamba ko sala te. Et bien aimé pour sala d'accord. Botala ndenge batu bazo sambela na mboka na biso. Hein? Mboko eza na basali na nzambe belé, eza mboka na biso. RDC, eloko a mot. E na libanda ya mboka na biso. Soko kei. L'église ya Congo ezali. Comment expliquer? Et puis même na Chine. Na Chine. L'église ya biso batu ezali. Ya Congolais. Aza. Mais. Mboka ngwe tondi na ba priyege belé. Et tondi na ba sali na nzambe belé. Mais miracle yali kukuma. Miracle yali kukuma. Na kanisaka Yesu tango akoma ki na piti na piscine na Bethesda. Tango akomi. Obitango akepa ya paralytique wana. Akoma paralytique wana zoloba. Eh ngai 38 ans. Nabela. Ah okutsoma iningani. Moto akotindi kanga azate. Bien-aimé. Azoe bateke Yesu ayeli ye solution. Mbala moko kaka lobi na mutwana. Allez. Mets-toi debout. Marche. Prends ton lit. Allez, marche. Bien-aimé. Tikanaye biso lokolo makolo ya paralytique wana ekomaki mike lokola nzeta fufu mais à la seconde et yemunene muto atelemi patamboli tala miracle yango wana oya biso miracle telema mutango zo tetebe yo zo temisa ina makasi telema marche mutazo tambola na kote tibe oh ala clamé. Acclamé, il a marché. Tikaye mokwa kokoya. Wana miracle ni. Mais Jésus a lobi, mets-toi debout et marche. Bien-aimé, ma kolesa ki mke, eye minede, a telemi, a tamboli. C'est ça le miracle. Le komi manipulation. Anzambe, Yesu, Yesu. On s'occupe l'église na yo. On s'occupe l'église na yo. Non, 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 non. Miracle, ça solo. Et ça, la Bible. Mais les lobes, faux miracle, comme belé. Beaucoup ça l'a surpris. Mouta, azo pe sa prophétie. Na kat assemblée à batu belé. Abin azo prophétisé. Et batumi balé bazalia, balati sous vêtement ya rouge. Dit, est-ce qu'on a pena prophétie? Nga so na za l'état, moutande, on en a kangiye. C'est un scroc. Oui, bi, bon, soni toza 20. Olingo lingate mutasu vêtement rouge azale akozangate mais est-ce qu'on a prophétie et basi bino basi nozola bolinga ndengo na basi tala ya ona basi ebele baza wana babomba makambu ba pasteur basa bango babomba babomba e bomba mana kata mitema soko lobi yango te okofungwa mate tubela tubela tikamabe tikamabe tikamasumu tikamasumu appareil wana zango sokia mobali abatu buaka miracle eko sale mandenge ni et loko susu et ça sous très grave très grave nga pasteur na ko sambelela ye nde ye mutu na ko sambela akenda lia amela sala nyos nga na kote le jeune ya 25 jours ye kuna zo sala makam na ye nga na kote le jeune a 25 jours nzamba ko sala di ça c'est des mensonges allez tika makamalukuta. Tika makama lukuta.
yemoko muta problème, il faut qu'on t'en a gêne, il faut qu'on t'en a prié, il faut aller qu'on a repentance, un peu bon à mon gloire en zam. Mais y'a repentance, t'es à mon gloire en zam, béni. Oh bandeko, quand même, bon y'a Valérie évangile. Évangile ni nuana, et ça évangile à l'oukouta, et ça évangile yama pas, n'a pas poisson, et ça va évangile périssable, ce n'est pas l'évangile de Dieu. L'évangile de Dieu doit amener les gens à la repentance. L'évangile de Dieu doit amener les gens à abandonner les péchés. Mais malheureusement, et l'élope, batubalingi, bisika yandenge wana. Boko kene na poto. Amen. Netsoka kene na poto à la koutine zete yambong. Abando buka. Abando. Mon frère, nano kene na poto te. Tika na ebi sa yo. Na poto na au. Malam na fana nanga au. So anza amia nanga, amisa nanga, kabila nanga. Mais na poto, tout ça se paye. Tout. Tu dois avoir beaucoup d'argent. Pepo zwambong, il faut kemba. Il faut kemba. Il faut me la paye. Basus baza kuna oyebike balobaka masolo na bangote balobaka masolo te po bayebi ndenge ba melaka pema ya ona mikanda mingi uta na Congo soke ka ba pasoli parce que toujours demander yo kantine ba ndeta mbongo za kuna te awa pena mboko ko beta bien ozimbo mais cher na kanisa na quatrième caractéristique. Et ça, quand le biso likambo, il y a désobéissance. Donc, quand tu marches dans la désobéissance, mon frère, il n'y a pas la main de Dieu qui peut opérer des miracles. Ça fait partie, il y a foi négative. Cinquième caractéristique, la dureté du cœur. Batubasaka confusion entre l'incrédulité et la dureté du cœur. Si on a expliqué, on a fait sa différence, on a bien comprendre. Il y a mon thème à ma case, mon thème à Libanga, mais ma thème, et ça, mon thème à mi balit. Tokotanga yango, na mukanda, na Marc 10, verset 2 à 5. Marc 10, 2 à 5. Marc chapitre 10, verset 2 à 5. Amen. Alléluia. Ba pharisiens ba keri ko kutana na Yesu. Po ba mekaye. Ils lui demandèrent s'il est permis à un homme de répudier sa femme. Ba tuni Yesu keza malamu muto abenga na mwasi na ya bali ye malamu. Il a répondu. Azongi seli bango. Que vous a prescrit Moïse? Moïse a komela binoni. Moïse dit-il. Et Moïse aloba. Boko ma mukanda pe bo bengana mwasi. Et Jésus leur dit. Yesu alobina bango. C'est à cause de la dignité de votre cœur que Moïse nous a donné ce précepte. Soki Moïse alobaki boko ma mukanda pe bo bengana mwasi, mukande tikala comme témoignage, ezali pona motema libanga. Bandoki mingi bazaka na motema libanga. La dureté du cœur. Teya na yo azate. Pesa na yo masakoli azate. Pesa ye onzamba zo sala azate. Motema libanga. Yango wana ba mission ba yema nzembo. Ntima mieno mia kangama. Motema na bino. Ezali libanga. O ndeko nanga mwasi. Ndeko nanga mobali. Yo mutozo kolandanga. Soki ozali na motema ya libanga. Ozo fè parti na foi negative. Foi oye benda ka miracle te. Foi oye nzamba salaka te. Ezali motema libanga. Motema libanga. Ezali sorceleri. Sorcellerie ezali dureté du cœur moto oyo atabolobi nini ayo kakate pe azala kana mawate liloba na nzambe. Oh bien-aimé nazala na mboka moko na kotanga kombo te
tolongwe na mboka wana tozoke na mboka mususu tellement tolongwa ki na reta il faut to koma na mboko tozoke nde pe mutuka na fwe zonga mba ba memi biso mais bien aimé kuna ba policier ba roulage ba veya kana ba vitesse tellement chauffeur tozaki na yazo wela akoma pa zonga to koma ki deja na ba après-midi to komi na virage moko to bimi boba to kutani na ba roulage enfin ba policier oyo bazaka na nzela ba tele misabiso chauffeur anyata frein mais to kene ko tema musika yo kamala tango asengi mikanda ba pesie tellement policier abandi koloba bandoloba chauffeur a lobi na policier policier pardon batu nyoso bazaki na bis bagangi balobi pona nino sengi pardon batu wana bandimaka pardon te même alingaki kotika yo atika yo te effectivement policier na kanga mutuka balobi na ye tika mutuka ke no tika ta batu et abi pa question a sali convocation a kangi mutuka ba mema biso tina commissariat mais loko na simba batu baloba na bis ba soda ya mboka oyo bandimaka pardon te ba soda ya mboka wana bandimaka pardon te il ne fallait pas senga pardon nalobi me oyo mutema batu ndenge ni omoni batu ndenge wana bakoloba bazali na dureté du cœur donc il ne pardonne pas facilement il ne croit pas la parole de Dieu. Mais bien aimé, yo pozo landanga. O cause à peine à dignité du cœur. Yo mutozo landanga. Tu peux être un sorcier. O cause à ndoki. Mais loba oye yeliyo. Li loba oye yeliyo. Soko bongo li mote mate oko koufa. Et soko koufi. Kindoki no ko koto na enfer. Alors, isa malam. Ndengo zo yo ka li loba. O zwa décision ya ko abandonner. Ozwa décision ya kotika ya koboya wana ozana bomo ya seko oh nzambe nanga pambola ndeko nanga zali koyoka liloba to continue to komi na 6e caractéristique ya caractéristique ya foi négative c'est l'hypocrisie Luc 12 54 à 56 Luc 12 54 à 56 Tolandi lecture. Luc chapitre 12, verset 54 à 56. Natangi na komona Yesu. Amen. Il dit encore au feu. Alobili susu na ituluku ya batu. Quand vous voyez un nuage s'élever à l'occident. Tangu bomoni. Moi li tutu e salami pa e moye bimaka. Vous dites aussitôt. Vous allez koloba ete. La pluie vient. Mboule zoya. Pembule ye. Et quand vous voyez souffler le vent du midi. Soko moni mu pepezo uta na sud. Vous dites. Bolobi. Il fera chaud. Et ko pesa mulunge. Et cela arrive. Yango pezo salema. Hypocrite. Oh, yoka Bible a lobi yango. Hypocrite. Vous savez discerner l'aspect de la terre et du ciel. Bouye bi ko tala aspect ya likolo pe makambo lobi ezandenge wana. Ponani bozo discerner na tango yote. Mais bien aimé, hypocrisie, tikana lobilo vérité, na sorcier, na hypocrite, muto koyina makas, c'est-à-dire koyina ni, oko luka ko kabwa nanaye, eza hypocrite. Hypocrite, ezali semence à ma bé. Et laissez-moi vous dire la vérité. Lelo église na biso, batu batondi kona, ba hypocrite na bipocrite. N'église, baza malam, ba diacre, ba ancien, ba tata mouil, baza kuna na ba titre. Menanda kuna bango, faux témoignage. Na quartier, faux témoignage. Et pa ya tambolaka, banzela ya mabe. Banzela ya mabe, makambo moko ya mabe. Mukomsusu na te in église moko. Nazoteya. Alors je parlais de l'hypocrisie.
Alors na pesinda ki samoko. Na lobi il faut faire beaucoup d'attention mutu a condamna kabatu ming. Oya ko se rendre que ye moko asala kama kambwa na te. Mais azo ko condamner bat. Et bibe bengi bango ba pharisien ba hypocrite. Alors batwa ndengo na bazane église. Nga na ye ba kite. Nzoka dia que moko personne église azala ka non na ka sa molimo musantu za ye. Ya za kapena molimo santo. Donc a condamna ka fort. Mais mukolonga na te ki wana. Elle essaie déjà avant 3 jours. Nzoka senta mwasi moko e baye ko tikele mwasi wana. Ezaki scandale. Ezaki scandale. Bien-aimé, na zolo bela na hypocrite moko. Yo. Ozomona na mutu malam, mutu bobot, mutu makamba malam. Mais makambozo sa les a contraire na vie na yo, contraire à la parole de Dieu. Balobi mutu andenge wana akomona nzambe te. Pe mutu andenge wana akomona miracle te. Mutu andenge wana aza na foi négative. Bien aimé Jida Koufa. Mais le lon église balé qui ne batika le belé. Kaka mutu azo sekisa yo, kaka ye mutu azo ko, ko boma yo. Ce n'est pas possible. Mboka na biso poni nezo bongate. Mboka na biso ezoko bongate. Moko ya fléau, l'hypocrisie. Hypocrisie za makasi. Na mboka na biso. Hypocrisie na lingala. Bilongi mi bale. Eza kati na biso. Alo balobi ete, moto ya lolenge wana. Mawa akomona loboko na nzambe te. Septième caractéristique. Il y a foi négative, les inquiétudes. Ah, oh, malade, il y a des Congolais. Les inquiétudes. Luc 12, 25 à 28. Luc 12, 25 à 28. Tolandi lecture. Luc chapitre 12, verset 25 à 28. Amen. Amen. Qui de vous? Nani Katinabino. Na mitungi saminaye. Attention, batoyer ko li Bible ya yebi. Une coudée vaut 10 cm. Une coudée 10 cm. Balobi nani oya koko batisa 10 cm na vinaye. Si donc vous ne pouvez pas même la moindre chose. Ce qui coûte 10 cm ozoko ko batisa na vinaye te. Pourquoi vous inquiétez? Pongo mitungi sana nini? Na oye tikali. Botala ba fle ndenge kolaka. Il ne tra pas ni ne fil. Basala kate ba tonga kate me bazo changer bilamba. Cependant je vous dis que Salomon même. Na zolo ba na yo, Salomon azala ki na religion ki tendi. Dans toute sa gloire. Na nkembo na ye. N'a pas été vêtu comme l'un d'eux. Alata lokola fle ka changer ka bilamba te. Bongo nzambe soka zo kanisela nzete oyo eza na bilanga. Et qui demain sera jeté au four. Et lobi nango bakotumba bakobwaka. A combien plus forte raison ne retiras-tu pas? Et bongo nini ekolembisa ye po akoka kolatisa bino te? Chant de paix de foi. Batu na kondima moke. Bien aimé. Benketi. Komilela. Ezali foi négative. N'église na biso pe to tsali na batu ya kolela lela o pesie bonjour anga na kokufa nanga na yebi pa na kokende te kolela lele za ya nzambe te kolela lele za li foi négative yango na bande ko tokomi na souka yo mutolela kalela katika kolela lela qu'est-ce toi qui se plaint il se plaint tu es plaintif ba pesa yo kombo mama bilela Tata bilela, bima, koma mutu ya foi positive, tika kolela. Soko moni likambe simbite, avance. Lelo na zwite lobi na kozwa. Lobi na zwite lobi kuna na kozwa. Tika kolela lela. Kolela lela, eza na tinate. Voilà lelo to sukeli awa, me bien aimé, pona koyeba ete, oto ye kolikaka lelo, eza karakteristiki ya foi negative.
tokoki ko sale langote. Il faut to bo yango. Tiango kwa. Yamakambo nyoso to yekoli. Yo koki ko développango na vie na yote. Eza fwa negative. Nzambe na biso apambola yo. Nzambe na biso asunga yo. Nzambe na biso asalisa yo. Mate ya oyo. Eza ya voisin te, eza ya yo. Ndengo landi. Yango wana eko sunga yo. Omata kondimano tobonde. Nzambe topesio merci. Topamboli bandeko na biso nyoso balandi biso. Natiki ba una kata maboko na yo. Sunga pote. Pakoma na kondima. Kondima ya solpe ya makasi. Na kombo na Yesu. Batu wazan ba problem ba baza solution. Lelo. Lobi pe libela na ibela. Na kombo na Yesu Kristo tobonde libongo. Amen. Nzambe apambola bino. Kinjila kazadi enda oho mwana mboka. Kinjila kazadi enda. Kinjila kazadi enda. Tanpe efo. Aywe. Zinga kola sko wazinge de longa. Kaba veneno. Mashito. Aywe. Kuisa tunanga Jérôme Conde Prince Mbunga à Genève. Sola de muito tempo.